Bandeko lisolo oyo rando oyo ya cœur sensible na sous les baobas la danoise bandeko ezali likamama sekite ata tozobeta yango kara ata ere moko tozolanda bandeko ezali masekite ezali situation moko grave, très grave même bandeko. Somo ya somo. Mutakoki bosukisa bino moko na suka. Mbote bapapa bamama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko lisolo oyo rando oyo ya cœur sensible na sous les baobas azotika te. Cœur sensible yepe azako kipete mais suka nango abimisi ba audio alobi aye kozongisa te mais aye kolobela ba o balandaka ye oya kondima andimi oya kondima te andimi te. Me bandeko o bozomona eza yango wana kaka te. Makambo ya somo ezali. Bandeko cœur sensible na sous les baobas azana posa ya kotika te. Pourquoi? Parce que chaque jour, chaque minute, chaque semaine, c'est possible, nalobi bien, c'est possible, nabakisi, c'est possible, troisième fois, batu bazobenga ye. Pourquoi nga papa robo nalobi bongo? Parce que makambo oyo sous les baobas azoloba pona cœur sensible na makambo oyo mobali ya cœur sensible akoloba na makambo oyo cœur sensible ye moko alobi ate moke ba makambo wana nyonso elobamaka banda kala. Nga papa robo na yokango banda kala. Sans que to solola ou bien ngana loba kombo ya cœur sensible ou bien tozalaki na idée to solola via ba cœur sensible. Kaka na lisolo ekoti. Et puis mbala liboso na yoka makambo oyo bozolanda babetelanga yango pendant 4 jours. Nalobi te nazolala te. 4 jours. Donc lelo babetelinga tibisike kosuka. Lobi babetelinga tibisike kosuka. Lobi wana babetelinga tibisika ekosuka. Wana mutu aliboso. Mutu mususu aye lisusu. Yepe lisusu abetelinga. Sans que to préparer lisolo to na imagination kombo ya cœur sensible na vie na ya famille. Bandeko mutu susu ya misato. Pe ba province différent. Alors bandeko makambo oyo bozo yoka sous les baobas azoloba
chaque fois soka continue koloba selonga bazo benge na batu. En plus makamboyo pona koboma moto, donc mutako luka solution aboma moto ezali cœur sensible. Yende mutu akoko boma moto. Aboma moto te ayebisa biso. Aboma moto asolola na sous les baobas. Parce que modèle sous les baobas azoloba. Eza choquant. Ezo salabatu pasi. Ezo kitisa cœur sensible. Ezo sambwisa mobali ya cœur sensible. Mebandeko na kati ya Allemagne modèle balobela kango na modèle balobela nanga. Donc wana soki sous les baobas a continuer koloba a koti tina ba modèle wana na kanisa sous les baobas na kanisa cœur sensible vraiment akotikalaka kozala susu makasi ndenge aza te sikoyo. Parce que cœur sensible modèle batandaka vi na ye na kati Allemagne, modèle batanda yango bandeko koleka ndenge batandaka babikedi po bato basomba kote batekaka basaka fufu. Vi ya cœur sensible na mobali na ye modèle batanda yango ba jeune bayebi yango, ba mikolo bayebi yango, batu ya serie bayebi yango pe balobaka yango soki ya lokuta me balobaka yango. Sikoyo problème nini eza awa? Bomoni ndenge sous les baobas azoloba. Donc batu oyo bazana Allemagne bazomona sous les baobas azoloba makamboyo bango bayebi mais azobosana to azolobango bien te. Pos cœur sensible azana batu ebele bayina ye ya yebaka te. Ye ayebi kaka ba oyo alobaki na émission na ye. Nazokebisa yo ndeko mwasi ozaka na Stuttgart. Nazokebisa yo oyo oza na France, okende na France. Nazokebisa yo mama oya mobimba mokolo yo po tikali kuna. Cœur sensible azokebisa batu mibale. C'est possible batu oyo yazokebisa baza batu oyo bazali ba perroquet. Bandeko perroquet boyebi yango tchaku. Tchaku soko lobi lipa oke na yo. Yako tikala azoloba pe lipa. Sikoyo mututu oya koleka wana akoyoka lipa pa ya tchaku. Me mutoyo alobaki devant tchaku sake koluka tchaku mususu aloba na ye. Likambo esalamaka na vie ya cœur sensible. Cœur sensible azala tango mususu pe ako continuer kozala mal aimé na kati ya Allemagne. Alobaki bato batongake ne Stuttgart. Akosi te aza na raison. Ne Stuttgart, oui, batongake somo. Presque batu nyonso oya yebi oya sololaka na bango
na ba oyo basololaka na bato wana. Mais quel sensible batongake na makambo oyo kaka na Stuttgart te. Okiti na Munich somo. Quel sensible vie tandama. Bandeko bosuka wana te. Omati na Manei. Catastrophe. Chakwa vandela makambo. Olongwe na Manei. Frankfurt. O nga nazoloba. Bisika ngamoko papa robo na yokela. Na mutu Stuttgart. Na mutu ya Munich. Na mutu ya Manei. Na mutu ya Frankfurt. Kaka quel sensible batandaka. Tala batongake. Masiandoki pe batongake. Mais bazana limite batiaka na masiandoki. Na makambo nga na yeba te ya masiandoki. Lelo nga na yeba. Soki pe ya lokuta me na yoka. Mezana limite. Mais oyo ya quel sensible. Makamba lobaka soki eza lokuta. To ya solo na yebite. Mais eloko nga na salaka. Bato na sololaka na bango. Oyo babetelaka nga masolo na ye. En tout cas, nga na yoka kaka te. Mais na posaka bango ba question. Pe na lingaka ko faire croire bango. Tango mususu ezalaki nango bongo te. Ndenge kaka bolobaka. Mutu atongaka iye moko te. Oui, boza na raison. Nga tango balobana na nga. Ngai oriena tia pilipili na mungwa. Nga na longolaka bakoni. Pona koboma moto te. Pona tika biloko échauffé na makala wana. O esalami na se. Échauffé malembe. Na boyi. Moto ezala makasi biloko ya kozika. Yango na posaka ba question. Yango na salaka neti. Nazo défendre quel sensible. Po na trier réalité eza wapi. Mais tango zo solola na mutu moko. Acheli yo susu bato koko tuna. Alakisi yo pe modèle. Okoko tambula. Partout okoyoka su lisolo yango. Tango moni mutu. A sentir nga papa robo. Nazo douter na masolo na ye. Malakisi nga modèle. Na koyokela ngo lisusu. Nga pe soki nazi occasion na tikaka te. Pe na yoki yango lisusu. Koleka lisusu. Bandeko. Lisolo oyo ya cœur sensible. Ezali makambo ya famille. Eleka na kati ya ndaku. Mutu na mutu aza na version na ye. Na famille na bango. Bango moko kaka bayebi o eleka kuna. Mais oyo nga nazolobela. Ezali oyo ebimaka libanda. Eyebani te soki eza bongo to eza bongo te. Menga papa robo eloko na kokoloba. Oyo ebimaka libanda. Eza ekokozala bongo te. Parce que bango kaka fo bayeba vérité. Soki ba oyo ebimaka na balabala. Ezali na parti ya ndambo ya vérité. Alors eza pe pasi tokoka ko trier to pona oya kitoko na ya mabe. Yangwa na lobi makambu oyo cœur sensible na sous le baoba. Cœur sensible amikitisa. Abenga sous le baoba. Alobane a stoppé. Ou bien aloba. Soko loba loba kaka nandimi onyo soko loba. Soko ko benga ete alobine kaka bon. Parce que batu o bazo benga sous le baoba bazali. Ponga nandimi te
mutu moko to mibale mutu babenga sous les baoba batiki na bango. Non. Modèle babetaka via sous les ya cœur sensible bandeko nga papa robo nandimi te ke mutu moko to mibale to misatu bazobenga sous les baoba baza ebele même na kati ya la Chine eza na batu bazosolola ngo, voire même c'est possible na kati ya bana membre batu bayebi pe bazali po tokende musika bachroniqueuse oyo mosusu oyo ya bapolémique bango pe baza na batu bazosolisa bango yango. Oui, mpo na Allemagne bazwaka kutu cœur sensible teke achanza atiki Stuttgart akevanda na Aachen. Non, bazwaka cœur sensible akima. Pour na bo comprendre. Na bimisi secrété na lobby eloko moko te. Na lobby kaka par rapport ya bato tout babetelanga lisolo batiaka cœur sensible comme fugitif. Yango wana bakende kovanda kuna ezali kokima. Akokaki kilo makambo te oyo ezoleka. Donc cœur sensible aliaka tina mukola lelo na binemi na ye ayebi te. Asekaka tina mukola lelo na bato bazotonge na minute oyo ayebi te. Apesaka explication na bato oyo si bayebaki makambo nyonso ezoleka bazosala sembla neti bayebe eloko te, bazoya bakonsole cœur sensible. Yango wana cœur sensible keba na bato oyo bazopesa conseil, keba na bato oyo balobi babenga yo kala babengi yo kaka po bayoki makambo ezobima esali bango pasi. Keba to ba oba kobengo bayeba santé na yo, balingi bayeba santé na yo te, balingi bokota na santé ya lisolo oyo. Cœur sensible bisiko zali ba ami nyonso na ba connaissance isolé bango même na téléphone. Zwa oya sika oyo nyonso akobenga yo alinga oloba no likambo ya santé soko moni akomobeta lisolo azokotisa komba batu ata koti na ndenga mabete alobi ke mokolo wana na kosomba biloko nani okuta biseki nga soni na somba ya rouge. Donc akotisi kombo nani soko akotisi eza te po yo yebake alobi nani mutu alakisa bisika kosomba eloko wana malobi bongo po atala yo soko réaction nini kosala tango akoprononce kombo ya nani oyo. Wana eza habitude normale ba congolais ba pratique yango po congolais na ba africain mosusu kaka voire même na mindele ba être humain mingi ba utilisaka ba technique wana po yeba yo na moto kingandi sokoza na relation nini. Bien sûr ya koyeba te yo koyeba akozana ngo to sur à 1000% ke yo yebite ye kotala yo te aye kopesa o bonjour te, surtout koyeba santé na yo te aninga yebande position na yo sima nango atala relation nini oza nango na mutu nyonso ya kokotisa kombo. Yango wana cœur sensible zala mayele nazoloba no nga papa robo naza nango expérience menga nayebi ndenge nasakanaka na bato wana nakopia réponse ya kitoko modele ye aza kozela nakolakisa ye makambo ekotinda lobi nango susu abenga ya komona azosakana nanga bolole menga nakomona ye azolota ndoto
ya Yuma abaraki yanke. Azochanga yanke ye Yuma siko ya kobare ngai. Oh nkolo. Ah papa Robo. Outa wapi. Ngapi natanga mwaka na commentaire. Bakomaka papa Robo. Outa wapi. Na uta wapi lisusu. Ba Robo ba utaka wapi. Na planète. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour la zana, chaîne de ça qui topo. Il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss ya ni a danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour la zana, chaîne de ça qui topo. Il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss ya ni a danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour la zana, chaîne de ça qui topo. Il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss ya ni a danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa insaote. Donc on a ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.